Jean Sodolia Kamitiv officiel ici que Jean Mubino. Exemple de servante Samuel Dolia Kamila sans pour moi. Beauté Topisimino. Merci Lissousou. La bande de Union sur le Sénat Colanda. Dolia Kamitiv officiel Topisimino. Merci. Balayens de l'île à Cambie Télévision, à tomber dans mon colombe, à l'ampon et bino. Baboni n'a pas eu à serre, serre, on va la rate. Toujours en accoupon, à couper ce tampon à colanda et bison. Mais un gros baboni n'a pas eu de l'île à Cambie Télévision. Est-ce que Zomino vous a commis tout n'a pas question? Et belé, et belé. De OF, soyez à monter mon salut ou à puis place aux alliés et à vraiment. Kitoko, kitoko, pé malam, malam. Gaya bino, ya monte maleki na bino, nazali place moko, ya kitoko kitoko, botala eska nazali, ezali place ya malamu malamu, pe ya kitoko kitoko. Place nazali, ezali nazali na komini yanseli. Na komini yanseli, avant oko mamozole, avant oko mamozole, bino moko mozomu na mutuka, e komi ti eska nazali. Esika nazali na prince, eza 5 minutes na mutuka. Na makadam 5 minutes okomia mutuka kuto ko tsina mutuka ya se mutuka ni marque nyonso e kokota awa na kati et ay place ya mala mala mupe ya kitoko kitoko nengo babone na biso ya sir sir to me mino offre moko ya mala mala mu ya kitoko kitoko o e ko sepeli sa bino boko zala jamais desi mota la place na zali o ezo sepeli sa nga makasi makasi pe kitoko kitoko na offre to me met bino lelo. Et le président Moïse Moutakope Sasso, par détail, nous avons offert à tous les côtés, et le carré n'est pas une offre à mon corps, il y a malam, malam, pays, il y a kitoko, kitoko, oh, et que c'est fait, Sabino, babonné, il y a sœur, sœur. Bonjour, président Moïse. Bonjour, Dodo, Dodo. Président Moïse, ça t'est qui vient? Calme, Zali, vraiment. Président Moïse, place dans Zali, mon nom, caca, et c'est un réseau, c'est plus, ça, ma casse, ma casse. Ah, vraiment. Ezali offre nini to meme babonene biso o baza kolende biso ya babonene biso be pa e bozali ba mboka nyonso kuna oyo balanda penda doli ya kambi nde ba lobana bino keno donc télévision eza radio te donc ezami lili nde bomona biso na minute oyo tala mutu katoye nango eza penda ya se koto kokota na velo na moto na ketch o kamion na ngai batambula nango ka eza ya sport ya kana yo nango donc o sala sport na yo pe ba bala ya kitoko nde ngozo mona bo na makadam. Babi awa na ti okoma na makadam na izaka 5 minutes. 5 minutes wana ndebi so tamula malembe, mais soko tamule ndenge sengeli vraiment ba 3 minutes yo moko ye makolope ndenga président Moïse na tamula makolonga moko otamuli tamule na yo oye pe okomi awa izana ngoma kamoko tutewo alanda mindondo ya mutu kana alanda moto soko zi moto awa 500 francs na yo donc okomi deja awa 2 minutes ko na bana moto nde batamula ka buduku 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 donc 2 minutes alors tala terrain ya kitoko o ba yebisa bino quel lotissement président Moïse a kotisi na bibandeko na biso nyonso bozolanda biso. Okay. Lotissement ya kitoko bo mona diabande kwa koti koti le mona kategori ya mutu nyonso azali awa nana yebisa bino keno mbongo babomba ngona nini na mabele na mabele babema mbongo na mabele na donc ko investir mais ali te keno mtu kaonde to tambola nango lobi lobi ko zalate banini nyonso to zana ngo ezalate mais na yebisa bino keno mabele terrain o nyonso ezali loti donc bo yo ka pena lotissement ya kadastre
Donc, ils allaient cadastrer. Tant que tellement vous êtes là, vous êtes là. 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 15 mètres sur 20. 15 mètres sur 20. Balabala ya minene zali oyé penza au côté na mutuka nyonso na oya sport na kete na vélo eloko nyonso au côté nango donc ça vraiment ils a malam malam 15 sur 20 15 sur 20 alors dodo wa dodo yo mo na sozo ka mo na climat de mes années pas moi ah non et so climat est bien kitoko makasi vraiment ah vraiment ezay kitoko makasi na sepe nango koto yo soko vandi li wa e holandais penza ke elando te bosanyo pour si vous en voulez dire que mon père pagit toko au malaria au malaria c'est un gunga zate au boy na boy zate on va nous commencer baso qui m'a couru baso ya kanabango ouais wa koto ma kabinge la lobi nangabi pesa Moïse au bien longan a yeli koto so qui na bimika kuna ba yolo ba wapi matanga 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 ba ukufa na chalet ah matanga zate ah ouais zate pour biso koto osa mon père pas bien on dit biloko ya bien oso pe malaise donc oso penza ba malade wana te Nango zomo na déjà ingénieur métier azomo na service babilili babilili ya malama la bibe na miteko sa azomo na déjà que non ba lotisé ba nini na bango yango les alive marque 15 sur 20 ba veni ezabe na kotana ba ndeko ebele ba sujo azomo ni kuna ba zelo mabanga ba twazo tonga azuwele la samedi dimanche za la ka somo alors le rango ba place ya korate te ba 15 mètres sur 20 et d'aller au place ma malama la mpe ya kitoko kitoko ba 15 mètres sur 20 même momona ati maman ya kitoko place où ils allaient vraiment malama malama mpe kitoko kitoko oh vraiment ils ont se pelé mais c'est bien beaucoup ça jamais dessin offre ton mémé le bino lilo ils allaient offre ya malama malama ba vite au 4 me prendre sur 15 mètres sur 20 ils allaient place ya kitoko bino mon botal ba bin est-ce que tu as ti na makadem poko ma ana mutuka soko tamboli ba 3 minutes ba 2 minutes mais soko zo na malem malem debi soto yena ba papa Moïse boko sa ba 5 minutes na moto ko koloba tako ba moto ndi ba tambola ramba ba 2 minutes ko mi place na makolo po ko mezali place ya malama malama pe ya kitoko kitoko oyo zo se pesa miso vraiment dodo zo mona ti na boso na biso kuna mosusu alobi ke no nga na zo zwana nga ti na mwaza mana ke kote ya mai to za mikolo bo mona benade ke toi place à bien ou érosion kutu kolobate ou boy na boy kolobate yo lingi kolobake no nga na sala na nga ferme na nga lisusu ou ke petit nga côté kuna na zo na sala ferme bangombe bangulu banini de yo lingi hectare ezali awa donc na face na biso kuna o zo hectare na yo na mai ndengo lingi koto mboka yango zo mona bande ko bazuzu déjà zo mona banda ko mona batonde bazo leka leka bazo tambola déjà bazo tambola ba mboka musuba ferme bango wana basala sala déjà zagi ba ferme bato mususu o bazaka mayele na tonga kala basomba ko lokola ba ferme mais siko ba ferme kufi zo mona ba komote kama pangu de zo mona bo oza siko ba concession ya bato vraiment ba concession ya bato lelo zo mona o to lobi yango ezali ba mboto te ba mboto te tuti ndenga mboto te tete munganza te tunanga tuti na ndeni endakala endakala oh la la c'est que zaba mama ba prix moko ya kitoko tomoko abordable o ba ba prix ya kitoko kitoko pe ya malama malama o koza jamais de c'est une offre lelo ezali offre moko boko zala jamais de c'est offre moko ya kitoko place o vraiment ezo sepesa nga po so ozonga tatin pa muzi po so tikala ka a ezali ba place ya kitoko donc ils ont cadastré cadastré ils ont déjà lotissement yango yango les monnaies déjà mais ben de la biso ti on a besoin on a déjà ils ont cadastré dans la mboka ta batonde ba koti koti déjà batu ba uta o nga na uchi gombe o nga na uchi bandale nga na uchi wapi donc tant to pesi na bino na pri andakala yaka yaka o mona ke gombe c'est quoi bandale c'est quoi o ni c'est quoi dile c'est quoi yango yo zo mona déjà baninga nyonso ba vandi déjà bazo ya ba samedi ba dimanche lundi azongi na ye avanda na ndako na tongi ta banda ko ndebo mona ba tonga tonga déjà bandeko le rango za cadastre bino mo le rango za cadastre za place ya malamu za place ya rati te papa Moïse oh ah yo lobi ezali na prix ndaka ye bisa ba bonene so ba prix ndaka ba bi ah za prix ya mboto te ezali prix ya ndaka au boulevard au boulevard prix ya ndaka c'est-à-dire son lobi na prix ya ndaka yo tunanga combien combien ka si on zo tuna pa mo prix ya ndaka la na 5500 ya pamba 5500 oyo tozo ke lela kuna na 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 nini soko to koti bo en inter 5000 si lango
Na 2025, olobi keno na oteka 3 pa terrain. Ozongi si mbongo na yo nyon, sozi sou kapital e bele, apre, o rekipere sou ba terrain otikali. Koleka, lo banan. Ozongi wana siko? Yo ka avantage, eh. Avantage ya malam mpe ya kitoko, kitoko. Yo wana mwona, babi, awa, eza plasi ya koratete, eza liba plasi ya malam ya kitoko, babi, awa, eza bien kadastre. Oza jamais desi. Jamais. Ozo mwona vraiment ba plasi ya kitoko. Eza plasi koratete pa Moïse. Eza plasi koratete. Boya bele, ato benga bino. Benga mi bale. Boya, boya reta, boya, da yo luka plasi, be, eza li soute. Eza soute. Eza yango. To mwona ka yo, tango pe saka. Eza li. Eza li. Eza li. Eza li. Eza li. Le temps c'est le to memi yo sokote kuna to koyeb sokuna kuna musika tala pembeni yango ta pembeni yango ah babi avoko ma mozole avoko ma mozole ah masole za kari masole za kitoko oza jamais desi ta pesera am pepe ya bien nyoso awa ya kitoko to pa mozinga moinga na ozonga te ozonga te na otika la na otika la awa otika la awa banda kweza na ngwawa banda kweza awa me bino kuna bobe yango ba flat biso kote to pesa na ndenge ya bunzambe vraiment a chambre salo ezali ba studio mungo ya bien ko vandi na yo awa donc o pesa no mbongo ebelete $5 kaka o vandi na yo atilo o zongi na yo $5 ezana ngo ya ezana ngo bele bele a bi mo na mona babi a eza place ya bien ya malam pe ya kitoko eza place ya ko ratete babi eza bien cadastre o kozala jamais desi awa place eza kitoko kitoko papa mo zabi boya ebele bele ko linga to benga na retard e koma ke place si la ki awa er yango to zo benga bino bokoto bokota boya ebele ebele papa mo zo ko lo baliloba na yebisi ba mama yo yokuna na poto botala za kendo ezali o président Moïse azala ki wana yebisa yebisote na yebisi mama Nadine denge urataki mwa babilo ke bele bele ba place ko investir yango mama Nadine papa Edi Kabengele papa Kabongo kuna na Canada pino nyoso botala ya bino vema yango na opesa bino na yebisa bino bekeno oyo ezali radio te oyo ezali vema bilili
ezali télévision TV za radio te donc bilili yango bozo mona ngai tinde na ola sabino le rango soko zongo zo 10 parcelles benganga to yokano yo ziongo zo 15 20 o combien 30 parcelles yo moko kaka to ko solo la masolo za ki to ko za carré bino tout na pesi bino mbote ciao. Bon, oui, so, yes, sir, so, dans ce qui vient, offre à l'élo, beaucoup, ça n'a jamais décidé. Non, mon, offre à ton même maison. Ah, bah, vite, au dos, 4 à 15 mètres à servir, bah, avec 5 500 $, non, à discuter. Par exemple, vous avez, ah, ils ont pris un Dakar, ils ont pris un Kimati. Bah, vite, bon, y'a qu'à R. Yango, qu'on y a tout bien, et comme il y a trop tard, on a un Zakina pour sa place, hein, et aussi, la R. Yango. Boya ebele ebele ezali bien cadastré ezali place ya malamu malamu pe ya kitoko kitoko balobi boko tsambongo bobo mambongo mbongo oyo kobotsela bien sou koleka koleka babi awa place ya malamu malamu pe ya kitoko kitoko boko zala jamais de si babi ezali bien cadastré awa nyoso ezali malamu malamu pe kitoko kitoko na pe si ba oyo biso ya ser ser mbote bazaka toujours ana pona kolanda biso bambote ebele ebele na doli ya kambi la patronne de Lady Boss. Bambote ebele ebele ngane bino tukute na prochaine émission. Bye bye. Say that the money cannot buy happiness. Hey, hey, hey. Habibi, come to Dubai. Dubai. I'm